pardon lelo bato mingi na ba couple belé bazo bika kat na vengeance. Mama tala otela mobali wana kufa yo mtotela ka poison. Ozo tala ngai na pokwa na lelo. Kutana na biso nzamba kosunga to kobondela pona yo. Oyebi oza victime ya likambo moko sala muninga. Otela poison parce que okutaka ina muninga na yo. Ce mobali na so vivre te yo mtotela ka poison de comment ozo tala ngai. C'est le Saint-Esprit qui m'a dit ça. Le lotala makila moto na maboko na yo vengeance. Au venger. Ezala bilenge basi ebele to kunda bango. À cause de manque à pardon hein. Abimena mobali na ngai. Aïbe sika na utana mobali na nga na koko limbi sete na kolakisa ye. Maman on a kisa déjà batu combien? Batu combien yo so kunda? Po babimana mobali na yo. Manque à pardon, c'est la vengeance. C'est la vengeance. Papa yo lelo beta maman masasi. Au moment moi si na yo na makofi. Parce que kutaka ina kwa zo solo na mutu. Je ne sais pas si mutu ngaza ki mobali na yo bendenge nini. Au préféré au bomae makile za la maboko na yo. C'est la vengeance. Manque à pardon. Manque à pardon. Obeti moi si ti obomie. Manque à pardon. Oteli muninga poison. Madame to perdre yebiso nyos. Donc ozo nyokola nga zo faire souffrir nga. To perdre yebiso nyos. C'est bien beau perdre yebiso nyos. Mais yeba mama ozala makila na maboko na yo. Yeba papa ozala makila na maboko na yo. C'est pour cela to bongisi milulu moko to kolobela yango. Kutana na biso. Yo ko venger te ko garder pe rancune te. Soki likambo eleki mama limbisa. Boya makila ya ndeko wane ko ya na maboko na yo. Lelo mobali no abeli AVC. Parce que boya ko limbisa ye. Asenga ka bo limbisi mikolo nyos. Mais yo boyi. Et comme yo sale passe. Lelo asali AVC. Litomba nini mama. Na nzambe pe basana nzambe lelo mingi bakanisaka. Nzambe akomba mobange hein. Nzambe bosa na makambo. Non. Ba trompara nzambe te. Ba trompara nzambe te. Dieu voit tout, il connaît tout. Il est partout. Yo boyi ko limbisa ndeko na yo, mosena nzambe. Oboyi ko limbisa. À cause de manque à pardon de l'église et comme ebele. À cause de manque à pardon. Bible lobi te buto kote la ona kanda te. Mais yo elela ba butu combien na kanda. Maman bozota la ngai na papa. Papa vani na ngambu yo vani na ngambu. Mais émission téléphone meye ko sunga bino. Tant bozo vana na ngambu vani na ngambu. Si botiki terrain vide. Maman la pakandai na kobimate na mbongo libala. Mais lelo en dehors ya mobali wazano na ndako bibi déjà na mibali combien? Parce que asala ki oboyi ko limbisa. Te mitema na biso fungwa maye limbisa. Papa limbisa bano basala yo mabe. Limbisa ta mwana ya beta yo. Ah ezala bana mabe hein. Bana mingi ba beta ba papa ba beta ba maman. Mais maman limbisa. Pambola bana oy. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Bonsoir fidèles téléspectateurs. Bino nyonso bozolanda biso na poko na lelo. Tika ete nzamba lola apambola bino vraiment. Tozane sengo mingi ya koyeba ete bozali vraiment ebele liboso etando eke na bino. Kolanda émission bolingaka mingi émission téléfemme. Émission téléfemme ezali émission oyo epesami na mosali na nzambe mama pasteur Noela Mungenga Chimanga wapi na lisungi ya molimo mosantu tozwi mandat ya koloba de la part de Dieu na tina na mwasi. Téléfemme ezali émission ezali conçue afin que mwasi amieba nani oyo azali pe mwasi abimisa réellement makoki oyo nzambe ate katina ye. Tika ete nzambe apambola bino toyebi ete sima ya mwasi moko ezali pe na mobali moko ya monene oyo aza na sima ya mama papa topesi yo pe mbote na kombo na Yesu. Tika ete kimia ya nkolo eumela kati ya mabota na bino. Toza na esengo na pokwa na lelo ya kozala liboso na bino na émission téléfemme mais lelo kozala un peu émission moko particulière parce que to kolobela likolo na baction oyo to bongisi libino ba maman
bokoye baba programme otobongisi po ete tokuta na lisusu to luka nzambe wana parce que ça na bapel ebele tozwi ba mama ebele bazobenga ba jeune sœur ebele bazobenga ba jeune fille ebele bazobenga mama Noël ndenge ni tokokutana na yo tozana besoin sunga biso na libondeli voilà lité ya oyo na kolu na nkolo tobongisi mokolo mibale plutôt o tokokutana tokoteya lisusu pe tokobondela nzambe oyo biso tosalelaka nzambe otondimela toyebi ete akopesa kimia pe mama oyo oza komitungisa okozwa eyano kati na mituna na yo tika nzambe apambola bino lelo tozolobela toujours thème na biso ya la fois passée sur le pardon thème oyo tolobi ezali thème moko munene vraiment ezali pe thème moko important vraiment pour na ba couple pe pour na mabota mingi toza focaliser na pardon sur le couple tolobela qui vraiment abondamment sur le pardon na émission na biso yuta ko le la fois passée bande kobele babenga qui même na kolela kotalisa comment azako subir injustice mususu na kati ya foyer mais mobile azo sengi pardon te malgré asengi pardon mobile azo boya kolimbisa ye donc azako kufa na pasi na motema mais nzambe atindi biso tolobela likolo na pardon dans les couples parce que pardon ezali moko ya fungola oyo ezongisaka boyokani na kati ya libala tolobaki ete moto nyonso na se na moi oyo aza mosumuki parce que ezaka kanzambe nde azali mo santu bon partenaire oyo za na epembeni akoko commettre pe ba abus akoko commettre pe ba forfait yango tolobi ete na kati na libala na kati na bolingo nyonso esengeli kolimbisa na ezala esika bolingo ezali bolimbisa ezali correctie lobi na biso bolingo supportaka nyonso bolingo limbisaka nyonso esika tozomona bolingo ezali bolimbisi pe ezali cela veut dire que esika amour ezali pardon ezali okoko loba na ndeko te yo lingie soki ozokoka kolimbisa ye mabe asali yo te tolobelaki la fois passé ba lolenge nini ba papa ebele babimaki libanda ya bafoye na bango à cause ya koboya kolimbisa mwasi na mabe o mwasi asalaki ye mais tolobaki pe kotalisa ba papa ete tango yo papa oboyi kolimbisa mwasi na yo parce que asalaki mabe okangaki na likambo moko boye obi otindaki likambo asalela yo aboyi kosalela yo o préféré o abandonné ye okende kozwa mwasi mususu libanda yango tolobaki esengeli oyo beza bien kozwa mwasi mususu libanda mais bible elobi ete moto oyo aza kovivre na adultère to na impudicité aza kopéché contre lui-même donc contre son propre corps donc eza corps ya mwasi na ote nde moto ezosumuka eza yo nde moto ozosumuka mpe okose rendre compte na ekobo oyo ozosala en dehors ya libala na yo tolobaki mpe na bamama ebele mibali basali bango makambo ebele ya mabe mais mama yo oboyi kolimbisa okoboya kolimbisa mpo na nini parce que ntango yo ozobondele mpa na nzambe ozoloba ete nzambe alimbisa yo mabe oyo osali ntango yo olobi na nzambe alimbisa yo mabe oyo osali lokola yo kolimbisaka baninga bon baninga nini yo ozolimbisa moninga liboso eza mobali oyo boza na ye na ndako moninga liboso eza partenaire na yo pourquoi yo kolimbisa ye te toyebi eke mabe ezali mingi na mitema bamama bazoki te ya kofungolela nga mitema na bango ya kotalisa koloba mama Noela tala ndenge tozovivre eske na kati ya foyer oyo bolingo ezali bato bakoki kovivre boye mama nalobaki limbisa ata oyo mobali asali yo ayeli yo bana na ndako sans pourtant ayoka vi na yo ake kobota libanda sans pourtant asenga corps na yo mama yo bengami olimbisa tolobaki mwasi ya malamu mwasi ya bwanya atongaka ndako na ye mama yo nde babalaki yo nde oza na kati ya ndako kobebisa libala na yo te parce que mobali abimi libanda oboyi kolimbisa ye mpo lobi ngai na siliki ngai mpe nakangi bisaka na ngai na kei to lobi ete ye lokola bimi libanda ngai mpe nakobima mpe libanda nalakisa eke ngai mpe naza mwasi non biso basi tobengami na vie oyo te mwasi azali pense ya nzambe mwasi azali bolingo ya motema ya nzambe yango tolobaka mingi mwasi azali mwana ya suka nzambe donc mwasi azali kelamo oyo nzambe apesa confiance mingi mama yo bengami na makambo wana te soki papa abimi de côté yo poki obimi mwasi akoko umela na ekobo na kati ya ndako ya libala te nakebisaki bamama mingi nalobi keba kobima libanda ya mbongo ya libala ezali malédiction lokola termite soki akoti na nzete mbe akoti na mesa okomona lelo te azo ronger petit à petit yo komona ete mesa oyo eza malamu nzoka nde na kati nango monguna se abebisaki
Li conjugal est à l'exemple de tout suivre. Mama kobima libanda ya mbongo ya libala te. Atako mobali na yo okangie na mbeto na mwasi. Atako kangie na bamakangu. Atako kangie na makambo nini ya sali. Obengami olimbisa. Pardon ezali puissance. Oye liberaka motema ya moto. Puissance oye zongisaka lisusu bolingo. Tango yo zobo ya kolimbisa mama, to papa yo sotala nga yo zobo ya kolimbisa, oza komiboma yo moko. Oza komiboma yo moko. Moto yo boy kolimbisa te yo bomi. Mais yo oyo o garder na motema na likambo wana, yo nde ozali komiboma. Yango tolobaki ete mwasi oyo tobengaki femme vertueuse, azali mwasi oyo Bible zotalisa biso na Proverbe 31, cette femme là elle faisait toujours du bien à son mari. Elle faisait toujours du bien. Donc, toujours du bien. Chaque jour de sa vie, elle faisait que du bien. Maman, tu es appelée à faire que du bien. Même si mon bali yono somona ki azo sala yo malamute. Maman, yo to saka maloba na nzambe. Parce que bon lamu yo kozongi selaye, ozo sala ngo yete mais ozo to sande maloba na nzambe. Ozo to sande nzambe oyo atinda ki yo na mission pembeni ya mobali wana. Peut-être mobali no aza na ignorance. Azo comprendre l'importance ya bolingote. Azo comprendre plutôt l'importance ya pardon te. Mais yo maman ozo landangai, ozo comprendre l'importance ya pardon. Obengami olimbisa. Obengami olimbisa. Tant yo oko accorder pardon, papa ko comprendre. Pe un jour, na lisungia molimo mo santu, akobongwana. Et ça ba foyer belé le so ba ndiko beto lo témoignage parcours na bango ndenge babandi ti le lo ba komi maman oko ba peut-être li kamne za mukie peut-être oko ba li kamno ezakuté le côté. Yango na zo senga yo maman na li kambo yo zo vivre. Mo bela sa zo li yombana. Ba famille na ye bandimi yango bandimi pe mwasi wana bazo vanda na ye mama supporter mama limbisa. L'amour supporte tout, l'amour couvre tout, l'amour pardonne tout. Mama limbisa mama oyebisa kinga likambo esala kinga ipasi mais na yebiso eza na mosungi moko okoki kosunga yo pe okoki ko restaurer foyer na yo ezaka molimo mosantu. Mama limbisa ye bino pe babokilo basemeki. Tika na fungola parenthèse moko pona bino. Yo zola ndanga oza semeki oza mwasi oto oza mobali. O sepeli ko yamba ndeko no ayena mwasi. Atiki mwasi na yena ndako ayena mwasi yo na ndako na yo o sepela ko yamba ba makangu ya ndeko na yo. Mama, Bible lobi motabuka ka oya zolona. Na mona te mtabuki manga ke no buka aloni manga ke no kobuka avocat. Oyo zolona pe yango ka yo kobuka. Yo yambaka baninga oyambaka ba makangu ya ndeko na yo. Pona ko nuire muninga o bino moko ka bokinda ko balaye. Est-ce que bibliquement parlant ezandenge yozo sale la maman? Mais yo wana oza diaconesse l'église, oza chantre l'église, oza intercesseuse l'église, ou oza intercesseur, oza serviteur, mais ndeko no lokola ye mutu asungaka bino, boza na droit ya kopesa conseil te. Azo mema basi pa na bino n'importe comment. Eza malamu mais esengeli boye baete. Lisumo ye azo sala. Moi si te mutazo sala ngo yende mutazo sala. Il sera jugé lui-même. Akobana nzambe te que Seigneur ngana limbisa kite pour sala kinga boye ngona kende ko sala boye. Non, je vous dis, motonyo so ko rendre compte devant Nzambe lolenge ya zotambola na vie. Soki nzamba yeba kike ezala ki mobali akoko tonda moi si mon côté. Dieu ne pouvait pas créer Adam, Sel et une Ève. Ce qui nous a dit que le désir ya mobali ko tonda moi si mon côté. C'est lui qui est Dieu, c'est lui le créateur de toutes les choses. Akokai ko kele la paix Adam mo pandi basi ata 4 pembeni po ayebi ke mobali akokokate. Ndenge to bibi ba lo balobaka. O biso moi si mobali abengama na moi si mon côté. Wana isa évangile na yo papa. Eza évangile na yo mais ngana ko biso ke ne bandele ezala ki bongo te. Soki nzambe na bonzambe na a parvenu ko kela kutu ba nyama. Moko na moko. Bible lobi ke nature enseigner bisoti. L'ancien il faut enseigner biso. Yo za mobali moko. Okozala na basi yango combien? Oko gérer basi yango combien? Mais ozomi boma yo moko papa. Ozomi boma. Ba tout le ba comment ko fana na évangile ya ko pesa ba témoignage. On a Bible pe mutu boye. Bible lobi ne bandeli ezala ki bongote. Ne bandeli Dieu créa Adam moko a créé qui Ève moko. Na kati na Bible moto ale kinza me na sagesse azate. Bible ona seza makomi na nzambe.
moto leki nzambe na sagesse azate soki nzambe amonaki ezaki malamu eta peso bango ebele ube yo mama ozotala ngai nzambe amonaki ke yo mwasi moko kokoka na Adam te akoka kosalelo ba Adam ebele oza mwasi moko me na ndaku na yo oyambaka mibali boni obomi meme libala croyant que esiko ke yo kokuta bomengo tala moto aza complet azate nazo biso mama moto aza complet azate esengeli na yo oyeba kolimbisa oboma libala no lelo zo regretter parce que ozangaki makoki ya kolimbisa bilenge basi bozolanda ngai bilenge mibali bozolanda ngai boboma peut-être ebandeli ya fiancé na bino à cause ya manque ya pardon tala kozanga kolimbisa eza na ba inconvénient ebele eza na ba conséquences pe ebele lelo motema so nzambe alobi afungola motema totala na kati nde bato baregretaka ekozala pasi yango na pokwa na lelo na nzela na émission Téléfemme toye koyebisa yo esengeli na yo olimbisa Bible elobi na Colossiens 3:13 totangaki yango la fois passée Bible elobi boye supportez-vous les uns les autres. Et s'il est à sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. De même que Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. L'olenge nzambe alimbisa biso alobi to milimbisa na pe biso na biso. Balobi soki moto moko aza na sujet ko se plaindre soit na comportement ya muninga. Papa na comportement ya mwasi na yo, maman na comportement ya mobali na yo. Bible elobi bo se pardonner mutuellement. Maman yo sengi pardon, papa pe sengi pardon. Mais ça là papa mingi baninga senga pardon te, ils appellent ba maman mingi baninga senga pardon te. Non, Bible elobi to se pardonner mutuellement. Cela veut dire ngala sengi yo pardon, yo pe senga ngai pardon. Mais yo ninga senga pardon te pona ni. Oyebi ko uti ko sala mabe. Osali muninga likambo esuye. No sengi pardon te parce que oza mobile. Non. Christ oyo kuta leki yo na nguya. Christ oyo azalaki Dieu. Aye lokola moto na se na moi. Ba nyokoli ye ba beti ye me na suka ya moite akata motema lobi nani nzambe limbisa bango. Ba yebi yo bazo sala te. Papa yo zotala ngesko leki Yesu na nini? Ube mama yo zotala ngo leki Yesu na nini? Mabe oyo babaka Yesu ne kulusu. Pona yo nanga. Aye ko luka moto na se na moi oyo moto ya ye ko pesa bomo ina ye moto na sepeli ko boma ye mais alobi ete papa limbisa ezalaki école non ezalaki leçon o nzambe atalisaki biso ke likambo moko ekoko leka pardon ezalité pardon efasaka nyonso pardon ezongisaka kimia pardon ezongisaka bolingo mais soki ozoboya kolimbisa tala na ndako no kimia ezali susu te ba victime ya manque pardon bakoma bana et compréhension et compréhension parce que likambo moko ezakati na bino boboya ko traiter yango boboya ko milimbisa. La fois passée dans l'obéla qui na couple moko moi suis na tika la veuve à cause ya manque à pardon. Ba discuter na mobali problème ezanga kate sika batu bazali bango bakangi bakanda mobali abi atika na chambre moi c'est na chambre bana. Mais à fin de compte nzoka ne moko choc ene sala ki mabe. Mobali akota na chambre asa kufa na ye moi c'est pas alobaki akokota kuna te. 2 jours, 3 jours, mon mari va dire que c'est décomposé. Mon mari va dire que c'est décomposé. Et ça dit que tant que moi si aye ko luka kokota na chambre, et ça là qui déjà trop tard. Et ça là qui déjà trop tard. Moninga sa ke maman, pour nous ko na motema boy. Papa pour nous ko na motema boy. Ko boya ko limbisa moninga na yo partenaire na yo. Moto yo lobaki ete nazolatisa yo ano oyo signe ya bolingo na ngai jusqu'à ce que la mort nous sépare. Moto oyo yo lobaki chouchou je t'aime. Natamboli na moni mwasi musu lokola yo te. Natamboli na moni mibali mususu lokola yo te. Mais lelo à cause ya problème oyo, à cause ya soupçon ou bien à cause ya likambo yo yokaki, ndeko pekisa olimbisa muninga. Ndeko pekisa olimbisa muninga. Ndeko mema yo vraiment infidélité. Oketi ko bota na basi mususu libanda parce que tu n'as pas voulu pardonner à ta femme. Ou bien yo maman yo zotala nga lelo oboyi ko limbisa mobali na yo ndo bomi libala. Okende ko bala mobali mususu. Toi tu crois que cet homme là oyo ki obala aza parfait. Aza parfait hein? Peut-être que jouer hypocrisie. Liboso na yo. Yo moni ki aza parfait mais ya zo jouer na hypocrisie. Aza na ba vie na ye caché. Toyoka masolo ebele.
mobile azonga na ndako 12 heures. Alia que pas souté, il rentre à 12 heures. À côté de sa femme. À 17 heures, il est à la maison jusqu'au bon matin. Mais bana na kati école bakutani oh chimanga tika na pesa cet exemple ya comme mobile nanga po nazo nanga comme mobile na ote. Oh ton père c'est qui? Ton père c'est qui? Yo zala bango misato nzoka nena banda pa bota misato. Mais azaka na 12 heures na ndako. Ala la rappel avant. Tala maman, il y a des réalités na mukili. Oh ko ndimate. Mais yango tozo biso soki o memi pardon na kati ya motema na yo makamso ko mona ngo pamba pe makamso ko surprendre yo te parce que tu as pardonné. Pardon ezali tango moto alimbisi likambo moninga sali yo e ko vanda su na kati na hotel lokola mbeba ou be e komi lokola e ko sa su forfaité e komi na ngo lokola eloko moko si eleka. Il y a une définition à pardon. Définition pardon, accorder le pardon d'une faute commise, excuser, supporter, tolérer. Action de tenir pour non avenir une faute, une offense. Donc, parce que tu as eu à pardonner. Mais ce qui est il y a des conséquences. Quand vous avez la santé dans le baby, la beauté dans le baby. Tala lelo papa zo koka soute na musala zo koka ko travailler parce que oboya ko limbisa ko ma troublé ou bien au divorce na moi sina parce que oboya ko limbisa tala ville lelo zo mini moi so yo zo akyo kanisa ka za mala okokuta na sutu ndenge mokilelo baka ya minene ko leka kutu okomi ko mona kutu oh yo wana zalaki na malamu ke oh uti ko zwa. Il y a pas de l'homme parfait, il y a pas de femme parfaite. C'est seul Dieu qui est parfait. Dans motonio son akomisaka akoyaka na mbeba mais tango moninga ko na mbeba yeba kolimbisa mama msoto na kinga ina lobaki na Matthieu 18 21 à 22 alors bi mama asali likambo na limbisi lobiso azongi na limbisi nako baka ko limbisa nako yebiso bible lobi limbisa totanga kango na Matthieu 18 21 à 22 Matthieu 18, 21 à 22, il faut tout le temps pour bandeko batala ki bisote dimanche passé, ba e ba pe ko zoyango na motuya. Bible lobi, alors Pierre s'approcha de lui et dit, Seigneur, combien de fois pardonnerai-je à mon frère lorsqu'il péchera contre moi? Serait-ce jusqu'à 7 fois? Et ça motuna oh petola tuna ki pa nanzam. Parce que Jésus-Christ enseignait sur le pardon. Azom sa bango Seigneur na no limbisa katango nyos. Petola bitin Seigneur, combien de fois nous avons dit que nous avons dit et ça quand la sambu Yesu alobina yoka réponse à Christ. Jésus lui dit, je ne te dis pas jusqu'à 7 fois, mais jusqu'à 70 fois 7 fois. Jusqu'à 70 fois 7 fois. Il y a ce que vous calculer 70 fois 7 fois c'est combien? Oh pardonner. De quoi à sali au mabe. Cela veut dire à tout moment, pardon, il faut à la mort de devine à biso. Moninga ko sala likambo mosusu, asali yango involontairement. Mais tant que monika sali likambo, c'est ni pardon, limbisa ye l'exa likambo wana. Ezana ba maman baza ba rancunière, même ba papa pe baza ba rancunier. Problème l'équipe boye, moi ça sali peut-être likambo ko boye, ayeba kite akanga likambo wana kanda. Tant bozonga na ndako ba liko rappeler. Voilà ce que tu avais fait. Voilà. Même si Mouninga Sengi pardon, osa prêt à te pardonner était. Osa prêt à te pardonner était. Bon, yo tant osa singa nzambe pardon. Tu crois que nzamba kolimbisa yo? Et ça m'a belé. Oh ba tu basala na kuku hein. Obomba bi mutu me obomba manzambe wapi. Ma belé. Mais yeso tangela biso mabe na biso te. Tant to poussa to bi Seigneur pardonne-moi, pardonne mes iniquités. Azo limbisa. Bon yo kolimbisa Mouninga te pona nini. Bible lobby, celui qui ne pardonne pas, notre Père aussi dans les cieux ne pardonnera pas non plus ses péchés. Donc, tant que vous avez kolimbisa, kanisi ke yondoza nzambe, oboyi kolimbisa muninga mena zo biso kaka ke Bible lobby, nzambe na biso na likolo pe akolimbisa yote. Akolimbisa yote. Et c'est le tolimbisa. Tant que tokoboya kolimbisa, tokokota na ba conséquences. Oh ya kozanga kolimbisa. La conséquence est belé. Nicolo oboya ki kolimbisa, bato belé de lo bazana ba sida. Bato belé pe bakufa na ba sida. So ba bimela musa bato belé bakufi même sabino pourquoi bakufi na sida. Akobisa non, jour là j'ai demandé à ma femme,
Elle a présenté les esquisses. Tellement j'étais comme ça, je suis allé ailleurs. Voilà. Parce que aboya qui joue ana, olingi suko lobisa été, olingi ko tikele mbongote, okangeli ekanda. OK ko luka réjouissance ailleurs. Voilà les lots. Vous avez la maladie de sida. Parce que aboya qui ko limbisa. Maman paye les lots. Oboy toujours kolimbisa. Donc tant que Bible les tous c'est pardonné réciproquement. Cela veut dire que yo pe okoki ko sala mabe, muninga msupa ko sala mabe. Ezati na mokonzi moko za mokonzi abike ngai nde na limbisaka te ngaka balimbisanga te. Biso nyonso tobengami kolimbisana. Biso nyonso tobengami kolimbisana. Papa koloba te ke lokolo bali mwasi otie na ndaku aza na droit osenga e pardon te parce que obala e non. Biso nzambe kuta tinda Yesu. Mwana na moko na likinda ayaki koluka biso. Mwana na moko na likinda tokobi ko sala e mabe mais alimbisi biso bongo yo limbisa te pona nini. Okolimbisa te pona nini. Mama koboma libala na ote po okuti mobala za infidélité. Papa limbisa. C'est possible, la Bible lobi ceux qui okuti mo sino infidélité okoki ko limbisa ye. Parce que ceux qui boy ko limbisa petan yo zo bi malibanda ozobi kakati le kobo. Ozobi kakati na adultère. Ozotambola na volonté na nzambe te. Divorce belé à cause de manque à pardon. Oboyi ko fungola motema na muninga o divorcer le lotala bana onzamba pesa kibino. Vini ni bana bazo mené. Lelo longole sengo na motema mo ana mwasa lobika ko bala te. Parce que mikambo ele kaka oboyi ko limbisa bavandisi bino même na libota oboyi. Même église basana nzambe bavandisi bino mais oboyi ko limbisa. On préférait okende ailleurs. Talabana no lelo zibazo mené. Maman à cause de manque à pardon. Papa talabana no lelo zi o bazo mené à cause de manque à pardon. Lelo oyo basi ebele bakomi ba victime. Yo boya ki kolimbisa mwasi oyo ko banda libala na mwasi mususu azana innocente. Alors ba mabe nyo stezo komela bana komi ko tomber likola basi wana. Maman papa limbisa ko limbisa eza na bana ebele na balabala bakoma lelo bana l'état mais yo papa ozali wana maman ozali wana bokabwana parce que boboya kolimbisana tala ba victime conséquence ya manque à pardon conséquence ya manque à pardon lelo bato mingi na ba couple ebele bazo bika kati na vengeance mama tala otela mobali wana kufa yo mtotiela ka poison ozotala ngai na pokwa na lelo kutana na biso nzamba kosunga tokobondela pona yo oyebi oza victime ya likambo moko sala muninga otiela e poison parce que okutaka ina muninga na yo so mobana na so vivre te yo mtotiela ka e poison ndeko mwasi ozotala ngai c'est le Saint-Esprit qui m'a dit ça lelo tala makila moto na maboko na yo vengeance o venger ezala bilenge basi ebele tokunda bango à cause de manque à pardon hein abimena mobali na ngai aibe esika na utana mobali na nga na koko limbisa te na kolakisa ye mama olakisa déjà batu combien yo sokunda po babimana mobali na yo manque à pardon c'est la vengeance papa yo lelo beta mama masasi oboma mwasi na yo na makofi parce que okutaka na kwa zo solola na mutu. Je ne sais pas si vous avez dit que on préfère obomae, makile za la maboko na yo. C'est la vengeance. Manque à pardon. Obeti moi si ti obomie. Manque à pardon. Oteli muninga poison. Madame to perdre yebiso nyos. Donc ozo nyoko langa zo faire souffringa. To perdre yebiso nyos. C'est bien bo perdre yebiso nyos. Mais yeba mama ozala makila na maboko na yo. Yeba papa ozala makila na maboko na yo. C'est pour cela to bongisi milulu moko to kolobela yango kutana na biso. Ozala makila na maboko na yo yoka nini Bible zoroba na biso. To na mokanda na Lévitique likolo ya vengeance. Ezala bandeko ebele lelo makila eza na maboko na bango. Bible lobi nzamba zoroba à moi la vengeance, à moi la rétribution. Comment on peut venger muninga po asali o mabe oboyi kolimbisa ye. Totangi na Bible na mokanda na Lévitique chapitre 19 verset nango 18. Bible lobi na biso boye
Tu ne te vengeras point. Et tu ne garderas point de rancune contre les enfants de ton peuple. Tu ne te vengeras point. Maman, papa, yo ozoma koki a ko venger à cause de la vengeance. Au bengala mwasi na bana libanda. À cause de la vengeance, au tila ndeko poison. Au tina bakulu na ba bomaye. Au tina batuma enlevé à cause de la vengeance. Mais yoka Bible le dans Lévitique 19-18. Tu ne te vengeras point et tu ne garderas point de rancune contre les enfants de ton peuple. Yoko venger te yoko garder pe rancune te. Soki likamboleki eleki mama limbisa. Boya makila ya ndeko wane ko ya na maboko na yo. Lelo mobali no abeli AVC parce que boya ko limbisa ye. Asenga ka bo limbisi mikolo nyos. Mais yo boyi et comme yo sale passe. Lelo asali AVC. Litomba nini mama. Boya ko limbisa muninga. Ta la conséquence. Ya manque à pardon. Conséquence. Ya manque à pardon ezali ko yeba ko boya. Kobosana. Koyeba kobosana ezali moko ya conséquence ya maka pardon. Okoma soki ona de zolo takali kambouane. Soki ona de zolo takali kambouane. Parce que oboyi kolimbisa. Ndeko esengeli olimbisa. Pardon koboya kolimbisa. Ezala ba conséquence ebele. Ezala ba conséquence ebele. Na kati ya ba conséquence wana eza komema ba maladie ebele na kati ya nzoto ya moto. Ovandika kozokanisa. Likambo wana salaka ngai. Likambo wana salaka ngai. Likambo wana salaka ngai. Na kolimbisa ete. Na kolimbisa ete. Yango Marc 11 verset elobi na biso. Et lorsque vous êtes debout faisant votre prière, si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonnez. Afin que votre Père qui est dans les cieux vous pardonne aussi vos offenses. Maman, oboya kolimbisa oboya kobosana, mais ozo kende l'église. Ozo salela nzambe. Nzambe nini ozo salela? Papa yozo landanga na pokwa na lelo. Nzambe nini ozo teya? Oza liboso cher ozo teya mais ozo lobana te na mwasi na yo. Oza liboso cher ozo teya batu, mais na kati ya ndaku na yo kuna olimbisa ka batu te. Mais est-ce que vous êtes capable de côté à pardon na kati ya foyer na yo? Vous êtes capable de côté à pardon na kati église na yo? Bible lobi lorsque vous êtes debout, à tout moment que tu te décides de te lever pour prier ou bien de te lever pour donner l'offrande, ce que na kati ya mutema no ebi kozala likambo na moto boy ko limbisa ye, Bible lobi limbisa ye. Po ete nzamba lola a limbisa yo pe. Mais tant que vous êtes ya oboy ko limbisa mwasi na yo. Est-ce que vous avez dit que maté ya ne zo esika na mitema ya bandimi? Ozoko sanani ozoko sabatu bezoko sanzambe. Bana nzambe pe basai na nzambe lelo mingi bakanisaka nzambe akoma mobange nzambe bosa na makambo. Non. Ba trompaka nzambe te. Ba trompaka nzambe te. Dieu voit tout, il connaît tout. Il est partout. Yo boy kolimbisa ndeko na yo mosai na nzambe. Oboy kolimbisa. À cause de manque à pardon de l'église et comme ebele. À cause de manque à pardon, comment ya kolimbisa mabe muninga sali yo. Mais tozo diriger l'église minene. Tozo te abatu. Est-ce que kozana makoki à côté ya mutu pardon parce que yo boy kolimbisa. Soki yo boy kolimbisa muninga na bongo nzambe nini yo kosenga bolimbisa. Papa motei mama motei. Nzamba zolinga ete to pratiquer pardon na kati ya ba foyer na biso na kati ya ba couple na biso. Pena lisanga na biso nyoso bisika nyoso tozali esengeli to pratiquer pardon. Longola makanisi wana bosana yango limbisa. Kozanga kolimbisa ezoka bona biso na nzambe. Parce que tant motema neza na rancune, comment ko approcher nzambe? Comment ko bondela? Parce que oboyi kolimbisa. Bolani na mbeto mama na papa o atali elongi kuna o atali elongi kuna parce que boboyi kolimbisa. Boko bondela ndenge nini? C'est pour cela que tozomona ete biso moko na ba foyer na biso na bandako na biso tozofungola ba porte. Tozopesa accès pas à diable. Mais le diable a continué à dire bana, ma bé continue à ndako. Est-ce que yo na papa na maman bo examiner ma bé na boye ba source na ngweza nini? Tango bobo ya naka kolimbisa le tanyo surtout bo vanda ka wana dans le silence. Boyebi misala nini diable bande ko sana na kati ya foyer na bino? Boyebi misala nini diable bande ko sana na kati ya mimbongo na bino na misala na bino? Vous avez donné l'action au diable?
Le diable est venu, il a siégé votre maison. Comme Jean dit ses oloba. Le diable vient pour détruire, dérober, égorger. Tant que vous fumez les portes. Bible lobi te bouto côté là on a candidaté. Mais yo il a là ba boutou combien na kanda. Maman bozota la ngai na papa. Papa vani na ngam yo vani na ngam. Mais émission téléphone me ko sunga bino. Tant que bozo vana na ngam vani na ngam. Si botiki terrain vide. Terrain wana dans tes athées et si ka amour ezane nzamba vanda. Tant que bino bolongoli bolingo, bokoti si rancune, bokoti si haine. Bokoti si séparation, c'est le diable qui viendra siéger. Parce que le diable sépare pour mieux régner. Tala nenge bozo koti sa malédiction na katanda à cause de manque à pardon. À cause de manque à pardon, papa, à cause de manque à pardon, tala nenge foyer na bino comme déstabilisé. Or, ceux qui bolimbi sana kakala, bonga ko subir ba conséquences oyote. Bonga bo subir angote. Maman la pakandai na kobimate na mbonga libala. Mais lelo, en dehors ya mobali wa zano na ndako bibi déjà na mibali combien? Parce que asala ki oboyi kolimbisa. Tu es en train de détruire ton corps. Zamba lobi ba impudique, ba adultère, ba rozala juger. Limbisa maman. Na pourquoi na lelo to esu ko yebisa bino ete ne donnez pas l'accès au diable. Pardonnez-vous réciproquement. Comme me dit la parole de Dieu. Motomo sans toisalité. Il y a une Bible dans Marc 10, 18. Ma disciple benga Christ. Bon. Christ a dit pourquoi vous m'appelez bon? Il n'y a que des bons. Les bons, il n'y a que Dieu seul qui est bon. Dans Marc 10, Seigneur Totangango, Marc 10, 18. Bible lobby. Jésus lui répond, Jésus lui dit, pourquoi m'appelais-tu bon? Il y a des bons que Dieu seul. Ce qui Christ a dit qu'il y a des bons que Dieu seul. Et bon, on gagne yo. Écoute-moi en Nzambe. Yenzambe. Alors qu'il y a que des bons que Dieu seul. Et bon, yo kanisi ke mobali mako kozala malamu kaka akozala na mabete. To kanisi ke mwasi mako kozala na malamu kaka kozala na mabete. Non, moto nyonso na sena moi asalaka mabe, mabe komaka, mais mabe epanza foyer na binote, mabe epanza couple na binote, likolo na mabe bolimbisana. Tant boko limbisana, boko dominer monguna, pe boko kangela sata porte. Tant boko limbisana, boko sala libala esengo. Tant boko limbisana, boko bika foyer moko heureux. O batu bako banda ko envier bino. Parce que boyebi ko limbisa, boyebi ko effacer, boyebi ko bosana. Peu importe les cambonioso moninga salakiyo, le pardon efface tout. Le pardon renouvelle l'amour. De konangai koko ya katina conséquence ya manque ya pardon te. Ezali moko na makambo oyo bato ebele bakita na sena mabele à cause ya manque à pardon. Parce que bafungole la ki diable porte. De koyozo la ndanga na pokwa na lelo kangela diable porte. Kangela ye porte au nom de Jésus. Likambo mobala zo sala yo limbisaye. Tu es une femme de valeur. Zala toujours soumise. Tu es une femme de valeur. Zala toujours moi si oyo azo tonga. Ata na kati ya bepine tonga mama. Na kati ya bepine tonga mama. Parce que tolobaki yango na bemission na biso mususu moi si abengami na bitumba. Moi si aza moi si abwanya. Mama tonga. Nzamba pesa makoki ya ko écraser l'ennemi. Likolo na makambo nyonso to koko vana na kati ya libala na yo oza capable ya kolongola yango si seulement si otelemi na mabondeli. Pardonnez. Demande à Dieu de te donner un cœur qui sait pardonner. Demande à Dieu de te donner un cœur qui sait aussi accepter le pardon. Yo basenga ko bolimbisi. Apparemment bina limbiso mais na motema limbisité. Non, le Seigneur to limbisa na kati na motema. To tonga bolingo na kati ya ba foyer na biso. To kangela diable ba porte batu mingi lelo bakomi ko banga ko bala parce que azo mona libala moko foyer moko eza tout autour modèle bazo tambolela ezo sala ite bana bakomi ko banga mabala non biso to zingo luya ko bala mama tonga ndako na yo mama tonga ndako na yo pardon ezali moko eloko oyo e ko permettre yo otonga libala na yo tangu yo zo ko accorder pardon na mobali na yo mobali no peut ko comprendre un jour il pas ko accorder pardon.
pe boko bika libala nesengo nzamba sala libala ezala ndako nesengo ezana bato mingi barate mabala yeba ke soki orate libala oza pe prêt ya kokende na lifelo parce que soki oza na kimia te na libala na yo oza na kimia te na ndako na yo ozobima na nzela okokuta na accident okokuta na makambo pe komeli yo mais yeba kobongisaka ntango nyonso kolinga te motema na yo ezala toujours na barankine accorder pardon na ndeko asengi yo pardon yo pe limbisa ndeko asengi yo pardon zala na makoki pe makasi ntango nyonso ya kosengaka bandeko pardon esika nzambe azozela biso yango wana esika nzambe azozela yo mama ya telefemme mwasi moko ya bwanya mwasi moko vertueuse mwasi moko aide semblable nzambe azozela na makambo ya boye mema mokumba na yo mama limbisa sala toujours bolamu yango ezali ba qualité na yo yango ezali ba qualité na yo mama kozongisa mabe na mabe te kovenger te mama kolinga te makila etikala na maboko na yo po mutu wana asalaki yo mabe ovanja ye yo oyo mosala na yo kovanjaka yeba ete nzambe alobi ye nde avanjaka biso tosengami na kovenger te keba jugement ezali ata osala likambo wana na nkuku kuta na biso basali na nzambe tokosunga yo po ete nzambe accorde yo pardon c'est possible longola vengeance na kati ya foyer na yo longola vengeance na kati ya libota na yo longola vengeance na entourage na yo kozala moto soyo basali likambo te oke na kuku obongami mpo ya kozongisa mabe non nzambe alobi à moi la vengeance à moi la rétribution tika ete nzambe amona biso na poko na lelo tolingi ete mitema na biso efungwama ye limbisa papa limbisa bano basala yo mabe limbisa ta mwana ya beta yo oyo eza na bana mabe bana mingi babeta bapapa babeta bamama mais mama limbisa pambola bana oyo pambola bango limbisa papa limbisa mwasi na yo mama limbisa mobali na yo botala na bino mbala esika botala émission botala na bosekana parce que libala ezali ndako esengo topesa bato baza tout autour na biso esengo ya kobala baloba ete ya solo libala eza ndako esengo tomonaki lobi badiskitaki mais kaka bango wana babimi susu bango mbala bake kosomba oh non libala eza ndako esengo le pardon renouvelle beaucoup de choses pardon renouvelaka amour yango mama papa ozolanda biso na pokwa na lelo tolingaki to insister toujours likolo ya pardon pe tozokoba toujours na thème oyo lelo tolobi na yo ete vengeance eza mabe baconséquence ya manque ya pardon ezali vengeance ezali koboya kobosana ezali ete eza koboma bomoi na biso relation na biso na nzambe baconséquence ya manque ya pardon ezali kofungolela diable porte ntango yo ozoboya kolimbisa oza koinvite diable ya kosiege na ndako na yo me na pokwa na lelo mama yo ozolanda ngai limbisa bandeko nyonso bobengaki ngai bolimbisa c'est difficile mais je sais que le Saint-Esprit est capable ya kopesa bino makasi ya kolimbisa pe ya kobosana libala no lelo ozolonda na kolela me lobi okobuka nesengo londa na komikitisa londa na kosunga mobali na yo londa na kozala mwasi vertueuse londa na kozala mwasi ayebi kolimbisa mama eza bilona oyo ozolona ntango yo kobuka bato bakotuna bino bosali 50 ans ndenge nini bosali 60 ans ndenge nini ntango banda koyebisa bango lobi voilà oyo ezalaki basemence na ngai oyo molimo mosantu apesaki ngai alobaki na ngai naza aide semblable esengeli na ngai nayeba kolona kosunga esengeli na ngai nayeba kolona komikitisa esengeli na ngai nayeba na kolona na kozala na bavertu ya malamu esengeli na ngai nalona na kolimbisa. Il y a beaucoup de semences. On zamba tsena maboko na biso mama pour ete tolona. Tango tokolona yango tokobuka. Tango tolonaka moto nyonso alonaka na pasi. Mais tango koma ka moment ya récolte, ezaka moment esengo. Talingi mwasi moko abuka na koseka. Mais okobuka na koseka, lona nanu na kolela. C'est difficile, mais je sais que le Saint-Esprit est là pour t'aider. Si tu lui fais confiance, il va t'aider. Okolona na esengo osuka bongo te na kombo na Yesu okosuka na libala no na kolela te okosuka na kolela te okoseka nzamba kosekisa yo yango na mama ezalaki lisolo na biso ya pokwa na lelo pour ce toza ko inviter bino
Ba maman nyoso bazolanda biso, ba maman nyoso ya téléfemme, ba jeune sœur nyoso ya téléfemme, tozo bengisa bino. Toi na rendez-vous moko malam, o toza ko organiser. Ngeli molimo mo centre vraiment asunga yo. Yo o moni okokate mama tozo benga yo. Toza na milulu ya minene to bongisi. Bon, église missionnaire la bonne parole na nzela ya département ya ba maman. Oyo nga nazali ko diriger mama pasteur Noela Mungenga Chimanga na invité yo mama nyoso zotala biso na téléphone. Peu importe église na yo, tu invité on a milulu oyo le 9, lundi le 9, puis mardi le 10. À partir il y a 15h30, maman yaka. Yo oyo benga anga mingi. Yo oza na besoin to kutana to solo la to bonde la pona yo. Opportunité ngo epesa melio. Lundi le 9 à partir il y a 15h30. Puis mardi le 10 à partir il y a 15h30. Toza na milulu munene to ko bonde la toko lobela yango vraiment mama okozala décider na lisungi ya molimo mo santu nzamba lola komi monisa eza na adresse moko nazo pesa yo invitation na yo yango yo zwango déjà na nzela ya télé na pesi invitation na yo ezali na avenue Dodoma numéro 156 croisement Rail Dodoma église missionnaire la bonne parole. Donc, tu as l'avenue de Dodoma. Yo outa soki Mbinza, outa soki Ngaba, outa soki Massina, Zouaka kaso komi na rond-point Victoire, aux transport et sous memayo mama emu. Aux transport ya régie des eaux ou bien mama emu. Le ban na chauffeur qui ti sangai na rail. Tama ko kitso na rail, otunika avenue de Dodoma. Avenue Dodoma numéro 156 plutôt, na église missionnaire la bonne parole. Kuna lundi le 9, mardi le 10, toko ya baba mama nyonso. Ba mama nyonso ya église nyonso bolandaka téléfemme. Ba mama nyonso ya église nyonso bo sepelaka na émission na biso, bo sepelaka na ngai mosani na Nzambe mama pasteur Noela Mungenga Chimanga na bengisi bino na milulu oyo boya toko lukelongi na Nzambe mama okozonga ndengo ya kite. Tozo ndimela Nzambe oyo alinga biso Nzambe oyo aloba ete toza penser na ye. Mama yaka vraiment joie transport yaka bengisa ba mama mususu balandaka pe émission bengisa pe ba mama mususu balandaka be émission te mais bazana ba problème na foyer na bango bazana komi tungisa vraiment mama yaka na invitation na yango Dodoma 156, église missionnaire la bonne parole, église où est kambami apôtre Ifambe Israël, yende azali apôtre na biso visionnaire ya église missionnaire la bonne parole. Mais longo na département ya ba maman, département où ezali dirigé na mosana nzambe mama Noela, na bengi sibino ba mama nyonso. Ba jeune sœur nyonso, boya, toko luka nzambe na biso, nzambe wana akopesa bien na lobi na ba nyonso ba koluka ye, ba komona ye. Rendez-vous ezakaka moko. Lundi le 9 et mardi le 10 à partir ya 15h30 na avenue Dodoma numéro 156 croisement Winery Dodoma ou bien croisement Rail Dodoma tozali wana na église missionnaire la bonne parole sur le thème otokolobela mwasi mosungi. Mwasi mosungi tokolobela yango mama okosepela oko regretter pourquoi Dieu t'avait créé femme okosepela na lisungi ya molimo mo santo parce que ezali mbela o molimo mo santo ayoki kolela na yo abengisi yo lundi le 9 mardi le 10 à partir de 15h30 ceux qui ont utilisé outil musala kitaka na Wileri wana Dodoma 156 église missionnaire la bonne parole tokozela yo il y aura l'adoration et kozala louange et kozala prédication pe toko bonde la pona bakanyoso na lisungi ya molimo mo santo tika tenzamba pambola bino na emiete bokozala ebele bino nyoso bozolanda biso to tie air wana parce que toyebi ba téléspectateurs na biso belé bazala pe musika yaka to aussi ça tango malamu okozonga pe malamu tozozela yo l'invité invite wana ezalaki message oyo tomemelaki bino pona o etali émission téléfemme elongo na mosai na Nzambe mama pasteur Noela Chimanga. Rendez-vous ezaka moko na bandeli yo oyo kolanda biso sikoyo lundi le 9 mardi le 10 novembre oyo à partir ya 15h30 l'église missionnaire la bonne parole oyo zwami na avenue Dodoma numéro 156 na commune ya Kinshasa na commune ya Kinshasa esika wapi tokosangana ba mama nyonso ba jeune sœur nyonso ya ba église nyonso ba invité na biso nyonso to bengi bino boya invité invite
Si ma transition oyo tozongeli bino. Merci beaucoup Tolobaki, c'est ma transition. Tu as appelé ma camusou malam Moutobombe Kibino parce que Tolobaki émission lelo ezali émission moko spéciale vraiment uniquement pour la maman. Tu as vu téléphone ezali vraiment télé à ba maman, émission à ba maman, tolobela kamingi makambo à ba maman. Pour ça, nous avons invité au pays ma maman aux autres la biso servant de Dieu, aux ana ba publicité na yo, aux ana likambo na yo, lingo sala, aux ana événement, aux ana réunion moko, yaka comme na biso na téléfemme toko sunga yo, pour olobela pe na tina na réunion na yo, ndenge to bandi ango lelo, nanzela na Mosène Nzambe la prophétesse maman Maria Chama Kayoa, ye abandi na biso du solo ango. Donc téléfemme toujours en avant. Maman nyonso, Mosène Nzambe nyonso, pasteur nyonso, ozan activité na yo, yaka na ndela téléfemme, kuta na biso servant de Dieu, maman Noëlla, akoyamba yo pe ko leka émission, olobela ba maman bazola na biso na tina na milulu na yo. Maman Maria Chama, tozana invitation liboso na biso awa, invitation moko spéciale. Invitation spéciale, balobi na biso rassemblement des servants de Dieu et des épouses des pasteurs. Donc, il y a rassemblement des servantes de Dieu et les épouses du pasteur plaidons ensemble pour l'homme de Dieu. Tant que tu as makambo basi awa, eza pambate. Toyebi eza na remède. Oyo koko sa solution na makambo to zanango na mabota na biso to na ba ministère na biso ezaka ko lukanzam. Yango na nzela na mwasi moko mama prophétesse Maria nzamba pesa ki vision likola ko sangisa ba mama ko sangisa basi pona ko lukanzambe ko bondela nzambe likolo na basai na nzambe mama Maria yonde oyebi yango malamu. Nazo peso maloba olobela bandeko bazota la biso bandeko bazolanda yo na nzela ya téléphone programme nini bobongisi pona invitation na moni na pokwa na lelo. Matondi, Maman Noëlla, vraiment que le Seigneur vous bénisse. Merci beaucoup. Nangolu Nanzambe, pour na bandeko baebi te ou balandinga peut-être pour la toute première fois. Na bengami na kombo ya Maria Chama Kayoa Tumba. Par la grâce de Dieu, nazali bongo kokamba lisanga munene ya basi ya basali na Nzambe. Na ba femme servante, ba bengi biso, ba maman ya plaidons ensemble pour l'homme de Dieu. Plaidons ensemble pour l'homme de Dieu, c'est un ministère basé sur l'intercession, mais pas l'intercession ndenge batu bazwila kango maman Noëlla, ezali avec une particularité, c'est-à-dire que c'est une vision oyo wapi Nzambe apesi biso uniquement pour ses serviteurs. Et na cadre wana ndebongo bomoni teko boa kambela nazalia wana etando ike na plateau ya téléfemme parce qu'il s'agit de la femme. Amen. Eza ko boa kambela ko réveiller ba mama oyo bazolanda biso bayeba ke molulu munene et bongisami na année 2020 na lobaki mulule ezaka moko oyebi ngana lobaka vraiment liloba nzambe ezabo solo Bible zoloba c'est lui qui arrose sera arrosé et la main qui donne c'est celle qui reçoit et Bible zoloba lisusu il y a plus le bonheur à donner plutôt qu'à recevoir. Et comme il temps, il faut comprendre que nous avons un intérêt personnel, nous avons il faut que nous ayons un intérêt communautaire, intérêt universel. C'est-à-dire, il faut beaucoup plus les serviteurs de Dieu. Ndenge to betara sete to lobi ba pasteur bazolanda biso batinda ba mama batinda ba intercesseur baya na milulu ya plaidons ensemble pour l'homme de Dieu baya ezali ma bondeli full to sacrifier journée wana obi pasteur Noëlla to tie ba moyen to dépenser to serrer ba ceinture to lobi ata soki mokili bazolo ba crise mais biso to loba langage moko na mokilité pour Bible zolo n'appelle pas conjuration, c'est que le monde appelle conjuration. Crise ou pas, toko sala milulu, toko sala campagne de prière en faveur ya basali nzambe. Oyebi
na Esaïe 57 Bible zoloba totanga parce que moto mosusu azubiso agomona kaka milulu ko kene ko bonda pona basali ba pasteur ngo basali ni il faut ko bonda la pona bango non. Nous sommes dans la parole de Dieu. Esaïe 57. La Bible dit, le juste périt et nul n'y prend garde. Les gens de bien sont enlevés et nul ne fait attention que c'est par suite de la malice que le juste est enlevé. Oh, mais c'est Dieu lui-même. Il y a un passage dans la Bible, quoi que la Bible dit, toute écriture est inspirée de Dieu. Mais il y a d'autres phrases dans la Bible, pasteur, pourquoi? Parce que c'est Dieu lui-même qui s'adresse à son peuple. Nzambazo tomboka, pasteur Noëlla. Nzambazo tombokela nini? Nzambazo tomboka comment na ke batu oya keli na lolenge na bazo jouer rôle na bango te. Nzamba kelela bango. Nzamba keli biso à son image. Par sa ressemblance, c'est pour que Nzamba continue comme ça la biso to salango. La Bible dit Dieu est esprit et le si Nzamba continue comme ça la autres sala à travers biso bato ya keli na le lenge na e. Les justes péri nani aza témoin te actuellement. Est-ce que lelo nani aza en actualité te sur les serviteurs de Dieu? Et bato bazo sani. Bato baza kibiba, ba mususu bazo boka na ba Facebook, ba bêtise ba pasteur et commis commerce. Les locaux journalistes, à ça les lorone et simba batuba landae, il faut afinga pasteur, il faut azwa ma bémoro ya mosali nzambe atiango na page nae et émission na batebele ba rolandango, c'est bien bon, mais biso siko batu oyo toyebi nzambe tozo salani. Ba pasteur tozo boa kambela ministère ya plaidant ensemble pour l'homme de Dieu, nzamba tindi ango pona bolamu ya ba pasteur, mais pasteur ne laisse ngene biso loko moko nini te tozo mona sur le terrain. Batu oyo nzamba atindeli ministère ango ba misali pe ba telemeli. Qu'est-ce que le diable fait? Awa to organiser campagne de prière. Il y a journée moko en faveur à Basali Nzambe, au moment il y a d'autres églises bako tchape bako créer ba programme comme Mukolowana. Pourquoi? Pour empêcher batu. Ba yate ko bonde la pona bango. C'est le diable qui fait ça. Et yon ne kozo landanga. Yon mamo zo landangai. Mbela yango. Tozali na 13e édition, il y a campagne de prière en faveur des serviteurs de Dieu. Tozo sala ngote po tozangi likambaro sala. Tozo sala ngote po to ana mbongo esa biso mukusa. Mais tozo sala ngo c'est pour accomplir la mission que le Seigneur nous a donnée. Tozo boa kambela le 14 novembre, c'est un samedi. Le 14 novembre de 9h à 15h, journée on a ces allées prière full en faveur Yabasali Nzambe et le Seigneur ne manquera pas de vous bénir. Le Seigneur ne manquera pas de vous bénir. Ce n'est pas pour vous encourager. Ce n'est pas un slogan, mais je suis dans la parole de Dieu. 2 Thessaloniciens chapitre 3, verset 1 à 3. Yoka, nini oyo nzamba zolo ba travers Paul, à travers son serviteur Paul, nzamba zola kanini na batu oyo bayaka ko bonde la pona basali ya nzambe. Na tangi na kombo na Yesu Masia, yoka. Paul Azoloba, inspiré, poussé par le Saint-Esprit, parce que la Bible dit, c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Paul Azoloba, au reste frères, priez pour nous, afin que la parole du Seigneur se répande et soit glorifiée comme elle l'est chez vous. Et afin que nous soyons délivrés des hommes méchants et pervers, car tous n'ont pas la foi. C'est-à-dire, Paul Azo se sentit déjà dans l'insécurité. Au bien aimé, yom tozo landanga. Nalika n'informé yo. Que basali anzambi. Musalo basalak. Yako kango la batu. Yako mema salut. Naba via batu. Et quand il s'akabangope dans l'insécurité. Et sur ce, Paul a école balobi. Bato bako intercéder pour na basali anzambi. To bandeko nyonso bazo landanga. O bayo kimbela. Mais o bako ya. Ko bonde la pona basali anzambe. Nzamba lobi, Paul lobi, le Seigneur est fidèle. Il vous affermira et vous préservera
du malin. Oh, gloire à Jésus. C'est-à-dire, biso tozo mona déjà, toza déjà na chaleur, toza déjà na nzala, na on dirait les 14 ans kokaka à lobby. Pourquoi? Parce que na kota na kati alliance. Alliance nini? Ya muto azo bonde la pona basali ya nzambe. Ya muto akoya ko intercéder na journée wana pona basali ya nzambe akota na kati ya sécurité ya bonzambe. Akoma pe affermi et cause à la fermière les amutu muto azo affermi riete menzambe yemoko. Bande ko bozo landanga le 14 novembre. Il y a année, c'est-à-dire pas ce samedi, mais le samedi prochain. Mon loulou les aga, mon qu'on a le bac qui a monté dans le bête, c'était mon loulou les amants encore, la ville à Kinshasa. Pourquoi non, mon loulou les amants encore? Ce n'est pas pour nier ma loulou les osalama, mais mi loulou en faveur y a basali ensemble. Ezaka encore. Alors aux olandanga, aux ana raison on va dans goûter. Aux ana raison à kokematanga te. Bible lobi laisser les morts enterrer leurs morts. Aux ana raison à kokendena nous fête te. Boyana nous to intercéder pour na basali nzambe. To longolana nous soni o ezo kota na corps du Christ à travers les serviteurs de Dieu par l'intercession. Olandinga nzambe apambola bino. Maman Maria nzambe apambola bandeko nyoso bazolanda biso. Obosani ko pesa adresse ezali web bandeko bakoya na le 14 novembre. Campagne de prière 13e édition na biso ndenge biso to ba 13e volume ezali bongo na siège central. Il y a plaidé ensemble pour l'homme de Dieu. Ministère, il y a plaidé ensemble pour l'homme de Dieu. Azan na siège na central. Kuna na quartier général ezali bongo na cité verte bandeko bayebi cité verte c'est la na bariel tozali bongo na 12e rue numéro 48 quartier cité verte tozala wana na salle de fête panafricaine et yebani nango quartier cité verte 12e rue numéro 48 de 9h à 15h. De 9h à 15h, ezali invitation moko spéciale pour na ba maman nyonso ba jeune sœur nyonso bazota na biso ngameli bino boya na milulu oyo. Maman Maria ko ba selo ko moko pour na oui par rapport ya bandeko ba ko uta musika eza bandeko musu ba yebi quartier cité verte numéro na biso ya contact yango 085 88 29 343 085 88 29 343 wana soko bengi okoti en contact nangai moko na koyamba bino n'importe quelle heure appelez. Ningo pesi yango importance ko yakolobela na tina na mwasi moko aza koluka ko bondela pona basai na nzambe ayeba kozwa mbela oyo azwa invitation oyo topesi yo na nzela na téléfemme ezali rendez-vous unique le 14 novembre ya ne oyo na salle panafricaine oyo zwami na 12e mairie numéro 48 na cité verte arrêt boulangerie. Mama vraiment kozala la bienvenue tango ko buka mapolongo na yo pona ko bondela pona basai na nzambe akopambola plutôt ezali moko ya ba vertu otozomona pe na basi balobi ete mwasi oyo ya ba vertu ebele azalaki mwasi oyo mwinda na ye ebandaki kokufa te. Cela veut dire elle était une femme de prière. Tango yo koya ko tia ba prière na yo pour a faveur ya basai na nzambe akopambola yo. Vraiment tokumisi nzambe na émission lelo tolobaki ezali émission moko spéciale esengelaki tolobela na tina na yango. Wana ezali biso ko kende samedi le 14 pona ko bondela pona basai na nzambe to bosanité avant samedi le 14 tozali na 2 journées na biso oyo pe département ya ba mama ya église missionnaire la bonne parole na lisungi ya molimo mosantu oyo mama Noël za ko diriger et bengi sibino pe na lundi le 9 pe mardi le 10 à partir ya 15h30 koya na milulu ya basi ko luka nzambe ko bondela nzambe parce que tozana ba problème tozana makambo belé o tozolanda na émission tozozwa ba appel esengé na biso to kutana poto bondela to implorer nzambe mama kozanga te à partir ya 15h30 na avenue Dodo Massa 56 na commune ya Kinshasa na église missionnaire la bonne parole zala la bienvenue invité invite yo pe olandi biso samedi le 14 bengi sape mama koya yo mokote yakato buka mabolongo pona basai na nzamba lola akopambola yo. C'était bel et bien votre émission que vous aimez tant, émission Téléfemme na mokola lelo to bandaki une introduction na biso kolobela likolo na le pardon
dans les mariages, les pardons dans le couple, les pardons dans la famille. Ndeko nyosto landaki biso tika tenzamba pambolo ya motuya tangu yo kotsana misala malakisio yo zozwa elongo na biso nzamba kosala ete libota na ezala na kimia foyer na yo ezala na kimia pe nyoso na yo ezala malamu tika ete nzamba apambola bino apambola équipe technique o basunga ki biso pour la réalisation émission oyo apambola basena na nzambe nyoso o balandi biso pe ba téléspectateurs nyoso o balandaka téléfemme to pamboli mabota na biso to pamboli bandeko nyoso ba papa mibali na biso to pamboli bango parce que toza longo na mama Maria to pamboli vraiment bassin na nzambe nyonso bandeko nyonso bazolanda biso pe na nzela ya YouTube tika nzambe apambola bino to komi na suka émission na bino vraiment tozwaki bino temps tika nzambe alola apambola bino ciao. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.